Bonjour, bon après-midi, bonsoir. Je dépends na heure au Sikabino Bozali. Vous allez bongo na Venix TV. Oyo ezali émission na biso oyo tolobaka les maladies mentales dans la communauté africaine. Tope na lokota ya anglais Mental Health the African Community. To bongama moto maton. Mingi bandeko na ngai, bon après-midi, bonjour, bonsoir, esika bozwami, ezali ngande ko na bino kuku nyungu le maréchal ne Congo, na ye lelo pona kosolola bomo pesano, oyo etali bongo mental health, tope les maladies mentales, na kati ya communauté na biso na diaspora. Na bandi mikolo eleki tosolola ki mingi na mama na biso. Bentumo, Lomingo, Mama Benita, lobaki mingi na oyo ezali bongo kosalema na kati ya société na biso, na kati ya communauté na biso. Ba problème ebele oyo ezali ba problème. Ebele oyo ezali ba problème na kati ya église. Ba makambo ebele oyo eza ko affecté ba ndeko na kati ya communauté. Lelo ezalaki bongo mokolo na ponaki po bandeko babengi nga mingi. Balobi na nga maréchal, tozali pe na ba makambo mosusu oyo biso to traversé. Kasi nanu tokomi penza na courage te ya koleka na etando eke na télévision koloba liboso ya bandeko oyo nini biso tozali ko traversé. Alors soki eko dérangé te yo oyeba bongo ko partagé. Tope ko share ba histoire, tope ba makambo oyo biso tozali ko traversé, na oyo tosito silisi ko traversé. Alors likanisi wana esepelisaki nga mingi yango lelo na lingaki na kabula na biso moko ya ba makambo oyo esalemelaki ndeko na biso. Ndeko na biso wana na kobomba bongo kombo na ye, po na ko garder confidentialité na ye et puis ko bomba bongo o na ye vie topé makambo na ye kasi na ko sola bongo histoire topé makambo oyo ye a traversa ki oyo ye a mona ki ete ekoza malamu bandeko ba yoka bandeko esunga pe bandeko mosusu batata ba mama likambo nini ezwa ki ndeko na biso. Ndeko na biso ayebaki bongo kobungisa molongani na ye tope mwasi na ye. Mwasi na ye akufaki. Ndenge tolobaka likambo ezwaka nzete te ezwaka obe moto. Tango mwasi na ye akufi, nungu nungu ezalaki mingi na kati ya libota. Nungu nungu ezalaki po nini, pamba te ndeko tango bazalaki kovivre na mwasi na ye, bavivre na mwasi na ye pendant presque 15 ans. Donc tokoki koloba basali na ye mibu zomi na mitano 15 ans dalabino mobo bomoni 15 ans ze belé babota ki na ye bana mibale bana pe bakoli. Alors ndeko oyo tango mwasi na ye akufaki likambo nini ezwaki ye fami bazalaki d'abord na mwa bitumba famille ya mwasi balobi ete ye abomi ndeko na bango. Abomi na ndeko na bango ndenge nini? Nzoka nde ndenge bazalaki na kati na libala tango na tango ndenge kaka ezalaka bokozwa mwa likambo na madame bokoswana bokozana likambo boyokani te mama
madame azaki na confidente na ye o ezaki bongo sœur na ye na mama o ya botie. Alors mama bana na ye azala ko benga ba sœur na ye pe mama na bango ko ye bisaye ba makambo nyonso ezalaki koleka na libala na bango. Alors pendant 15 ans effectivement il y a eu des hauts et des bas. Mama kamusu ezaki elengi ba makamusu pe ezaki ya mabe. Mais kasi lokola bazaki mwasi na mobali bazaka kobundana nango peti ezali koleka. Mwasi na ye ayaki kozwa bongo maladi. Maladi yango ezalaki nini? Ayaki kozwa cancer. Tango mwasi na ye azwi cancer, batata ba mama mobali pe ba bomba kite. Ba yebisi pe na ba fami na bango tala mwasi bakangi na cancer, cancer ezaki ya ba sein, ya ba mabele, tout ça. Alors mwasi a traversa ki ba situation moko très difficile, kokota hôpital kobima, kokota hôpital kobima, kokota kobima. Ekomaki ba katie libele moko, ba ekokata mosusu, ba tata ba mama ezaki situation moko très difficile po na bango. Alors malembe malembe sœur ya madame Oyo Azaki na mboka ayepe koya, c'est-à-dire confidente ya mwasi na ye, sœur na ye mosusu lokola semeki na ye, a otipe Afrika ye koya. Tango pe aye koya, akuti sœur na ye, na ba situation sœur na azalaki, abandi pe kovanda na bango, azo sunga bango malembe, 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 malembe. Bolembe si. Batata ba mama na kosunga wana, na kosunga bango kotika bana na kelasi, kosunga pe o na ye ndeko, sœur na ye oyo azaki kotraverse ba situation o ya cancer. Bolimbisi, mobali pe musala kokende kozonga, kokende kozonga. Alors moko mosusu, nzambe aye kobenga mwasi na ye, mwasi ya kofi. Tango mwasi akufi na famille bino moko boye bindenge makambo ngo elekaka ya moko bakangi ya ondoki oyo boye. Alors le gars mon ami azaki na difficulté makasi ba pesi mitindo biloko nyonso eza na kati ya ndako ya mwasi wana bo na botusa biloko wana nyonso azongisa yango na Afrique wana sœur ya mwasi azana na kati ya ndako, matanga izana na kati ya ndako. Bana mibale babotaki moko azaki mobali, moko azaki mwasi. Balobi atinda biloko nyonso na Afrique, ata tonga, ata singa, nyonso atinda na Afrique. Yesiko asololi na semeki na ye, asololi pe na bato mosusu, parce que ye azaki kobomba te. Alebisi biso tala ba situation na ko traverser na zo ebate na sala ndenge nini. Basusu pe ba ebisi non tikaka biloko ango ekende boye na boye tout ça. Bana pe lokola ba pusanaki moko akomaki na 14 ans, mosusu akomaki na 12 ans. Afandisaki bana a faire comprendre bango tala situation ndenge salemi na Afrique kuna balobi ngai na bomi mama na bino. Bana pe ba bandi ba question na papa. Ubu ma mama ndenge nini? Abi non, abani ko expliquer bango. Moni ndenge to vandaka na mama na couple, eh mo pe to zai pe to soani, to zo solo la te, kaka ndenge couple nyonso e traversa ka ba situation. Mais mama na bino azaki ko yebisa petite sœur na ye, wana ko to leki na zana na Afrique, azaki ko yebisa makambo nyonso, azaki pe ko yebisa nani mama botie koko na bino makambu nyonso. Siko loko la kufi balobi ngai nde motu na bomie. Ah, bana ba dad, but that's nonsense, dad. How can you kill mom? That's crazy. Bana ba bime papa, oye komi ni boma, oye za, comment ça se fait yo ke nou boma maman? Maman kufi na maladi bo na bo tout ça. Babi non, eza situation eye, yango na monaki na ye pisa bino. Siko upe balobi biloko nyonso ya mama na bino, ilfo na tinda yango na mboka kuna. Oh. Oya mwasi siko alobi, oh dad,
biloko nyonso ya mama otinda ngosko na fruit bosko nga to na ko za même na liputa mama te na ko za même na na sac moko ya mama te na ko mona kate lo mote ya mama na nga siko tini biloko nyonso bosko nga na bando mona te loko mo ya mama te papa lo bime ba na nga na zoe ba te na sala nini avant si semeki na ye habita semeki tala bana na yo makambu bango bazoluba oya mwasi alobi aboite biloko ya mama na Yesu ki bokozwa bozwa azana posa na ngoni yonsote me azana biloko nsu oya lingi azana ngo ya mama na ye komba souvenir comme a cause ane loko moko bwana bwe alors yo solola na famille na bino bwana batata ba mama ekoma ki benda bika donc na Kinshasa bato batombo kido ata singeti kalate ba finga bana mabe ba do bato bakomi koloba onyoso bakoi koloba ndeko wana ikomaki na suka ayibisi bana ebana totika biloko ango nyoso ekende nga moko nasumbaki biloko na mbongo c'est vrai biloko nsumba mama binope amisombelaki ye moko bino pe na vie bokomi sombela biloko pe bino moko ekozala nango gravité ata balobi bazwa nyonso bana pe bandimi biloko pe basukoli ndako nde kosukola biloko nyonso lokola pe semeki azalaki wana oyue bakamati biloko nyonso ekei ndeko oyo atikali na bana ne mibale semeki pe abimi ake kobanda vie na ye ekenda semeki batata bamama ata kobenga ayeba sante ya bana atunaka te donc na bana pe lokola basi bamesanaki na ye leki ya mama na bango akokani pe na mama na bango vraiment une deuxième mère mpo na bana mais ekenda ma Blandine akenda azonga te ndeko wana atikali na bana na ye mibale babandi kobunda malembe ye pe mosala azwaka bacongé période madame na ye azalaki na baproblème wana na ndenge madame aye kokufa na ndenge aye kokontinue akoma ozongela mosala bana mpe bazongeli classe donc batikali kaka bango moko na ye na bana na mwa biso baninga na ye tokutanaka na ye tomonanaka na ye tosolaka na ye me ye azalaki koyebisa biso makambo nyonso me makambo mosusu eza ya famille na bino te okomona okokopesa conseil soki basengi yo me okoka te oya osimpose obie soki ndenge nini parce que likambo ntango ezwaka moto mpo nayebaka ntango mingi aza koyebisa ngai bi ah mon frère oyebi ke nazondima te eza nga donc nakomondire zoba soki bayebisi nga sala boyabi donc même soki bayebisa ngai na baluka na mabele nabeta bashute na ngai kaka nabeta mpo kobungisa moto oyo olingaki kobungisa molongani na yo en tout cas eza situation moko ya pasi batata bamama ndeko wana a continuer na bana ko mosusu na mosala pe kuna ndenge balobaka le malheur ne vient jamais seul na mosala kuna directeur compagnie na bango abengi ye photo solo la vraiment mosala ndenge eza boye na ndenge bamakambo ya covid eye vraiment I'm afraid, but to believe, we have to let them go. Let them go. Ah oui, n'engeza boye, bolimbisi toza susu na msala mingite po na batu nyonso. Batata ba mama, tala nenge ndeko wana akoyape ko perdre na msala na ye. Bise ke non, boye etikala kisoki une semaine ou deux semaines, ya garanti ya msala me, le reste il y a temps wana baso pesa bango na no fur load et puis après bako pesa bango ndenge ba balobaka ko make bango redundant c'est-à-dire musale ezate bakateli yo mwambongo moko bako pesa yo soko umelaki na compagnie wana
bazo futo lokola chaque par année bazo futo mbongo ya une semaine soko sa ki 10 ans donc ozozo ya une semaine ya chaque année wana donc ezala ngo pe mbongo ebelete. Alors ndeko wana ayekozwa mbongo wana azupe avandisi susu bana na ye a expliqué bango que donc ndengeza boye musala pe esili bana siko bakomko bangela ye bana zo bangela ye dad siko what you gonna do okusala nini dad asi bonga bino nga na na bino donc souci nangeza bino boza bien et nga na ko abandonera bino jamais na ko koma rappel libo mate na ko kota kape zamba te donc we have to see this through donc enkoloba to ko kende na likambo tina suka et nzambe atika bana na ite batata ba mama ndenge na solo bana bino ndeko wana akoma ya moko akoti kombo na agence azo bunda bunda azali happy azali bien na bana na ye. Donc le kola ndeto zo sola na bino to konyo ko sola na ye. En tout cas santé mentale na ye ezali au zénith, c'est-à-dire ezali en forme. Et pour moi c'est mon héros. Dans le sens que makambo oyo nyonso a traversé à garder la tête haute, ce qui n'est pas facile. Bandeko ebele, ce qui botali situation ondeko a traversé, basusu ako jeter l'éponge, basusu ako kota zamba, basusu donc ako sala o pekuna. Mais ndeko oyo a persévéré ti lelo yo de ce qui omoniye okoye bate. Bana na epe bazo travaille très bien à l'école, vraiment bazo ko kende bien. Alors, si j'ai tenu à raconter cette histoire, c'est parce que ye moko a pesa kinga permission. Batata ba mama, bomoni ndenge toza boye, toza batu. Ko vanda na mwasi, mwasi ako vanda mobali, mikakatane koko ya. Boko swana, boko discute, mwa likambweko ya. Mais il faut to sala très attention na ba confidence, to pe na batu oyo, to zali ko se confier na bango. Et surtout ceux qui baza ba membre ya famille na biso. Parce que le danger c'est quoi? Bandeko na yo, ya makila baza kaka bandeko na yo. Voir même ba kamarade na yo, baza kaka ba kamarade na yo. Ma kamusu se ko leka entre yo na mobali na yo et ko sala ke bango yo na mobali boko iko limbisana kasi bango bakokoka ko limbisa mobali te tope bakokoka ko limbisa mwasi te. Tala ndeko na biso mwasi na ye azalaki ko kamata makambo nyonso azalaki ko betela bandeko na ye. Mwa likambo moke boswani na mobali abengi maman talakutu asalaki boy talakutu alobaki boy talakutu e makambwana nyoso yona mobali na yo bozolekisa bokomi bien bovandi na bino bien nzoka bozoye bate na ba parents na famille kuna makambwana bazwi bakoti batiango na kati ya file bakoti na kati ya tiroir bazoko bomba. Tala salaka boye na 2010, tala salaka boye na 2011, tala salaka boye na 2015, tala salaka boye. Bino bozo limbisana, bozo avance. Mais pourtant, il pas na bangokuna, ba vandele likambo wana. Siko na ko vandele bango ba vandele likambo wana, tala ndenge nzambe asalaka makambo na ye. Lelo oyo nzambe aye kobenga mutu na ye na ndenge moko oto koki kobenga normal. Mais parce que dossier déjà ezaki na niveau a famille, ba lingi ko comprendre ya muti.
Pona bango obomi mwana na bango. Pourquoi? Parce que bango bazana file. Na katia file na bango ane boyo salaka boyo salaka boyo salaka boyo salaka boyo ezo bakama ezo bakama ezo bakama. E suki kaka wana te. Bandeko mususu oye na katia fami bayambi yo. Leki ya mwasi, leki ya mobali, leki ya oye okuti batu na katia libala na bango. C'est vrai ba problème ezanga kati. Mais yo okuki kozala wana te pona o amplifier yango. Tala semeki okokani na yaya na yo, donse ba monyo na yaya na yo lokola ba mapasa. Lelo sikoyo opesi mokongo na bana ya yaya na yo, opesi bango mokongo bano basi ba mesana ki na yo. Tina ezalite. Ata ya solo olobi ke ndeko na biso moninga na biso abomaki ndeko na yo. Me bana oya ndeko na yo basali yo nini pona o garder contact na bango te. Yo oboi contact na bana wana, bana wana e kom lokola non seulement bakufeli maman mais bakufeli susu une deuxième maman, c'est-à-dire grande petite sœur ya maman na bango, maman leki na bango, donc ba perdre na yepi. Donc ceux qui banana bazo kansale msusu ah lokola maman azate mais maman leki na biso azali. Tala siko likambo oyoyo osali bana. Tala likambo oyo osali bana. Tala likambo oyo eye komema ndeko na situation moko oyo ndeko akokaki kozula ngo ata liboma. Bato ba omoni akrake. Tala makambo boyeliye mutu ekrake. Esuki kaka wana te batata ba mama. Babotoliye biloko nyonso ya mwasi na ye. Batata ba mama tozala pe batu. Mwasi akufi bino bokoboto la biloko nyonso. Bongo bana na ye, bongo mwana na ye ya mwasi. Soki lelo atikali na biloko ya mama na ye ekosala nini? Kote wana na kati ya communauté, en tout cas il faut to sala makasi to solo la likambo oyo. Parce que lelo yo ozo tambolo ozo tuta tolo, mais oyebite soki otie zolo na se mwasi na yo na bana, to pe mobali na yo na bana, iloko nini eoyela bango? To pe ata mobali yango o azama be bongo bana oya yo, bana oya yo bakoko tikala ta na liputa na yo te, bana oya yo bakoko tikala ta na tongate ke ah tale loko ezaki ya mama na biso ata tokolata te, mais aye bakaka ah nazana mwa relique, nazana mwa elamba moko oya mama na ngai. Biloko wana ezali très très important. Très très important. Ne barata mukomsus na kendara ki sasa nazo tuna nazo sola na papa na bi ah mais papa babakos wana za ko lata ezala kaka nazo lingana tongsa bakos moko abina nga no zela aki abimsela nga babakos mibale ya ye abina nga zwa nayo nga bete na zwa ka moko abina zwa nayo nazo abakos wana na yana muti na poto. Na lata mususu kote na clip na nga moko boye. Alors, nazo kamwa bako sa nga bi, ah, me papa nga nazo mounu ndire, uzaiki mwa mukime, nga zo na kote na kata bilamba, nazo mounu nga ileki nga na mounene, aseki. Ti lelo zo na lati pantalon, nazo mounu nga mounene. Alors, perot moko likansi moko ilinga ke, ah, na kena ngo tayo ha diminuye ngo, eko mapenda na tayo oyanga. Me espri moko yepisi nga bi, te, elamba wana eza elamba ya papa nanga apesa ngai. Tadi elamba wana ekozala kaka na tai na ye ngape na obandozala kaka na ngo. Ti mukolo na ozalate mwana nanga moko pe oya kolinga azwi na yango. Ata akolata ngo te azala kaka na ngo po ayebaka ata elamba yo elataka grand-père nanga. Eza très très important. Eza relique. Eza eloko moko physique. Oyo ezo relier yo
na ba ancêtre na yo. Siko mwana na biso ya mwasi akombo ndire azalaka na mama te. Donc azata na eloko moko te ataki kalungu ata nini oyeko rappeler que non ah mama za ko lamba linga sani omingi mama linga nzungu omingi. Ngana zalaka même na ver ver ya ya komela mai ya grand-père na ngai. Grand-père na ngai ya père na ngate mais ya grand-père na ngai. Ce na meli mai na verwana do nazo sentir pena que donc boya tout ça pourquoi parce que eza important tout dit quelque part batata ba mama ba kamati biloko nyonso ba kenango batiki ndeko oyo kaka na bana na ye Musala lisusu evanda kate eye lisusu ebakisi mususu. Bende kona biso oyo azalaki toujours ferme. Azo comprendre que azana bana na emi bale et que avenir ya bana wana mi bale. Ezo dépendre na ye puisque moi si na ye azal susté. Alors, il doit être fort pour ses enfants. Il doit être fort pour na bana wana ouyaye. Bana wana bazala bien, bana wana bakende liboso. Et il lelo azako continue na eloko wana. Batata ba mama, biso moko to moni mikakatano, oyo ndeko na biso a traversé. To moni ba difficulté o ndeko na biso a traversé. Mais ndeko na biso a garda ki la tête haute, a gardé esprit na ye ti lelo azali. Alors, na ba maladie mentale, o yo tozo ko tanga, toko mona biloko lokola ba dépression, toko mona lokola ba anxiety, c'est-à-dire ba Mutaza motema moto moto duku duku po azo banga likambo moko koyele na futur ou bien azo mona lokola vie kozala nenge nini soki na perdre musala c'est-à-dire pression ndeko yo to moni ke akoi na dépression te ce n'est pas parce que c'est un homme fort mais ezali ba difficulté oyo a surmonter du coup yo ndeko okokozala ozo traverser pe ba situation ya ndenge wana. Histoire oyo ezali pona epesa yo makasi. O comprendre que ezana ba ndeko mususu o ba traverser pe ba situation oyo ezali douloureuse na ndenge ya mukiti. Ba situation moko très dure, extrêmement dure. Mais ba ndeko ba lâcheté. Yo pe ndenge moko tozo tendre yo loboko o lâcheté o abandonné te parce que soki o abandonné ndeko na ngai bongo bana soki pe oza na bana te ndeko na nga bongo vi na yo parce que vi na yo ezali précieuse vi ya mutu ezali na valeur vi ya mutu moko ezali na valeur un chien vivant a la valeur que un lion mort. C'est-à-dire, moi, je suis un lion a un lion qui a koufa. Parce que ce qui m'ont assis à koufi, ils ont passé, il y a quoi que ce soit. Il y a des choses qui ont été condamnées, il y a des choses qui ont mais il y a envie. Bangonde bakoko kundaye bangonde bakoko sa quelque chose donc eza très très important to comprendre ba situation oyo ezoye la biso lisolo mususu oyo ndeko abenga kingai atalisangai ezali que ndeko na biso moko a botami na famille ya ba maman ebele c'est-à-dire papa na bango azaki na basi ebele ebele ebele
alors babotami bana ebele ebele alors ndeko wana akoli vimoko oyo ya kanai na sens que ndako esika ya koleli ezaki ndako ya mama oyo abotaki ete alors azaki lokola domestique ya famille wana alors que ezali famille na ye moko famille na ye moko c'est-à-dire moi si wana oyo azobokola za moi si tata na ye bana wana oyo bazana na kati ya ndako wana baza bana ya tata na ye mais ye akomaki lokola domestique na kati ya famille wana même na 23 heures du matin même na 1 heure du matin soki bapa ya baki na lopango bien fête bien mutu ba otinda ke no soma masanga ezayi e bazotinda wana zaki mwana muke azaki le msusu na ba 5 ans 6 ans bazotinde déjà ak no soma masanga na molili donc ndeko na biso wana a traversé ba situation moko difficile kasi ndeko wana na kobunda-bunda kaka kobunda-bunda ti ayekoya poto nzela ya kokata-kata akotamboko mabe ti lelobu ndeko wana aye kokoma na poto ndeko wana ayebisi ngai ntango akomi na poto abandi kobeta bakayu akomi ko alobi aza na mama mosusu te oyo ayebi mama oyo ayebi ezaka mwasi oyo ya tata na ye wana siko mwasika oyo ya tata na ye wana na bana nyonso oyo aboti eza kaka moninga na biso wana nde moto azali lokola mwana na bango oyo akomi na poto ndeko wana ayebisi ngai mama wana abela mama wana azwa likambo mama wana asala boye kaka ye moto asalaka nyonso ti mokolo ya libala na ye motu alata ke o ndenge balobaka bato bake kobalela ye mwasi papa na ye na mama wana kaka oyo azalaki koniokola ye siko moko mosusu na tuni nga na bi mais mon frère siko ndenge mama wana asalaka o bakanai banini boye na boye tusa ere moko oyokaka ngo ndenge nini parce que eza neti asala yo mpasi aniokola yo boye na boye tusa mais lelo oyo oza na situation okoki mpe tout le monde a rabattu un sou soupe, donc qui par maman ou anate, au sal sa rapé yete, donc un soupe ou no yini na tata na yo, yini na bande ou na yo, mais yo pourquoi au salakango? Abi mon frère, au moni, maman ou ana, c'est vrai, a salanga ba film e belé, mais koubo sa yelo ou mouroté, kaka maman ou ana, yepe ka mouta boko langa, na ba mabe na yo an. Malgré ba kanai nyonso azalai ko sala wana kaka mama wana moko wana yepe kaka mutu soki na beli azao memanga na hôpital soki na beli hôpital ona ye mama wana mutu okay na hôpital to vandi pe ba pesinga ba kisi ba nini bona boya na kom pe bia après donc bitinda makam nyonso wana tu ezana ngoka ndenge moko mais soki likambo ezwi nga soki na bundi mpe babeti nga na ye kofunda mpa na ye mama wana omona obima akepe asiliki aswanisi bato mpo na nga abi donc mama wana asalanga kaka bamabe te mais asalaki nga mpe babolamu mais problème ezalaki nini eza ke na vie ifaut tokomprenaka bamakambo na sens nini omoni motu nyonso asalaka makambo na ye par rapport na intelligence oyo aza nango mama wana intelligence oyo ye azalaki nango ezali intelligence kaka oyo ye abokolaki nga nango eza koya bato mosusu
azobokola yo na mayele ka oya yebi soki le musu su place azobokolo bazoloba nete ke bana mwana mbanda ko bokola mwana mbanda ke bokoli elima ke bana mwana ya niau lobi akukomela o leopard abi soki mutu akoli na environnement oyo ke bazoko betela eba masolo andengwana yepe yango a redévelopper yango abi donc ngana comprena ka maman que eza environnement o ye akole laki aibaki ndenge mususu ya osaila makambute yango moni azalaki na ngandengwana mais punanga siko mon cher elo na website oyo eza moi drôle punanga eza que na yebisko ba mama mususu te ko mama ga moko o ngana yebi eza ye abisiko tangu pe nazara mwa muke nazai ko yeba te ke ba osa nga kanai nazui ba te ke za ki nko abisiko na ye yeba nko ningi nini abi na ye yeba nko tangu na bali na boti siko ne na kumo realize ke 23h na tinda neti mwana nga abima akendo somba masangale mususu na kwen kuna abisiko ne bakobanga wana siko ko mkoyela nga tangu nga na koli na boti tangu na bali nde na komo comprendre siko ba danger wana mais na heure wana nga nazai koyeba te ke ezalaki kanai be zaki nko bolimbisi donc eza ba biloko moko oyo na lobi yango pona kotalisa mokilio yo eza na bandenge ebele ya kotela makambo siko yo ndeko na ngai yo ovandi wana emsu na motema na yo oza na bakanda oza na ba situation moko boye po mama oya bokola kiyo asalaka yo boye to tata oyo abokola kiyo asalaka yo boye na lobi te ke ba situation nyonso ekokani na ebi mabeni ni basala kiyo te mais na lobi li solo opo moninga wana ebisa kinga kete mon cher betango po batu mususu bakoza pe na ba situation na me omona ye atikala jamais ko kende au-delà ya ko limbisa pe a continuer vie na ye ba mususu azaka kawana me wana awoliamba onangate me wana abi me mbongo ngo ozo mona ngo grave le mususu ezaka mbongo ju le mususu ezaka mbongo blo mo amike mike mais pas mère wana omoni ke ba mabanga oyo ya ya moto o azaki na ona mutema ezo longwa pour mwana na ye o apesi valeur ezali mwana na ye oyo ye azalai ko ndima tele msuke mwana ana ko salisa ye siko neti baleki na nga abina nga siko abibo mone siko baleki na nga par exemple bango basanga elo moya mabete siko ngana ke ndiko ina baleki na nga po na mama wana jamais wana za mama na biso c'est-à-dire mama zayi ko salila ka mayele oyo ye azalaki nango ngabe ah mon frère soki batu bazaki ata ebele oh eloba na mon papa na biso franco soki modele ya batu neti yo bazaki ata 6 millions na mboka na biso mais mboka na biso donc to koma wapi parce que oyo yo za ko laksa oyo ezali bonté ezali motema malamu ko limbisa et puis ko avancer nde ya monitina na beti masolo oyo mi ba masolo eza ebele ebele o bandeko ba beteli ngai kasi na mukolo moko leo mususu na ko kwa kolobani osote na ko baksa lisolo mususu ya muke oyo bandeko babeteli ngai bandeko na ngai muninga na ngai moko aloba na ngai lisolo oyo bon tango nazo ba muninga na ngai ezali teke bango nyonso baza ba camarade na ngai eza ke soki deja moto azo sola na ngai boye mpo na ngai ako muninga na ngai akomi ndeko na ngai parce que a se confier na ngai muninga na ayebisi ngai alobi na ngai boye abi maréchal ngai naza mwana ya soda donc ndenge za wana na kola na camp militaire makambo nyonso o nga na sala donc eza kaka na camp militaire siko na kati ya camp wana
papa na biso abota, c'est-à-dire ami à papa na biso abota na mama na biso lali muninga ya papa na biso propre abota pe na papa na biso abota pe na mama na biso de la kati ya famille de tozana bana bana mususu bazali bana ya ya camarade à papa na biso. Sikoyo, tango biso tozo kola, biso nyoso toyebi ke, biso nyoso toza bana ya tata moko, mama moko. Mais sikoyo moko moko boye, nde kaka mambo zaka batu baswani, toyoki papa na mama, bazo swana bazo loba, papa bimisi na munoko na eke, mwana entel, aza mwana ete. Siko batangi pe kombo na nga na katike, nga ipe, naza mwana ete. Abi mon cher, uyebi ke tango yoki li solo a bongo, uyoki li kamba bongo, isa li yoneti kake. Abi ke nabima pale, nakima pale. Nazonga asu pale ete. Mais siko, bizarrement, papa na mama, o ba swana ki balobi nga na mwana ba ngote papa lobi na mwana ete mama pa lobi okuna bango mi bale balukanga na kati ya moka net na torch sikoyo ko tombe ke mutazwa ke nga papa père na bango sikoyo akezwaye esika ye azaki ko bombama. Tant que père d'abanga Zéwana, père d'abanga Bétie, abani ko gangue la ebo na boye tout ça. Yé si ko aboti pe courage, a dit papa avant, oh, yo zo beta nga po na nini, yo na yo kaki yo bozo swana na maman, yo lobi na maman ke, nga na za mwana yo te. Batata ba maman, papa d'abango, avanda nye. Abi, ah, mwana nga, o yo kaki maloba wana, abi ya na yo kaki an. Abi père na banga ebisa bi vanda. Abi omoni nga na mama na bino. Mama na bino azaka mwasi na nga. Siko soki nga na oswana na mama na bino. Mama na bino ako finga nga. Mama na bino ako oloba na nga likambo. Nga pe na oloba na mama na bino. Me yo na bandeko na yo. Ifo boye barake etali bino te. Yone ngoza wana changa muna mutu na yo. Kenga mutu na za tata na yo. Soki na finga kito na gangela ki mamano na bimsa ki eloka bongo. Eza haki kanda na zaki na ngona ero wana na mama na bino. Me eza teke ngayi na yo. Toza na problem. Tongayi na lobi ki yo na lobi na yo en face na nga ki oza mwana ngati. Abi mon cher, eloko wana donc eleke langa. Abi mena koli soki er mo abi ngamuko parce que ça les ngamwa curiosité morobo. Er moko père aba voisin wana donc okom yomoko komo tala epe na bien bien otala. Et c'est nana ba traina muto yo bena traina muto. Abi le moto na tali ba traina zanango na joango master ya vie. Ils appétent que bah carbone na vie bah yo kana rassusté. Abi que te ayara ne pe na ndako papa mama lambara papa pe bah olia bah se kana e banini mais de on a outa la vena père ango boe banini oh bah be rien père na biso kaka ne père na nga. Abi mais na vivre ne loko wana ti na koli. Abi mais ezaba makomususu oyo soki mutu mususu ayoki ango to mutu mususu a traversé situation ndengwana e kokipe koningsa e mutu siko li solo wana na beti ango pourquoi parce que ba parents ba boti ba ndeko o bozolanda biso il faut faire très attention na maloba oyo to bimisaka na monoko même soki ozana kanda il faut faire très attention parce que omoni likambo mosusu yo zo bimisa. C'est-à-dire, intention na yo. Eza ya yo. Mesiko likambo bimisi. Yango mo likambo wana eza pena intention na ngo.
ezapena makambu nango na opesa biso exemple moko ya moke omoni Europe tango basali gouvernement Europe Europe esangani boye na boye tout ça poto ke mwa mbangu ba pays o bandimaki kokota na Europe wana ba pays msusu ba Europe ba nini ba sepeli ba pays lokola ba Bulgarie ba Pologne ba sepeli ba kota na Europe mais mukolo o bango ba signer ki ba kota na Europe ba signer lobby nango. Qu'est-ce qui s'est passé le même jour? Na Pologne, par exemple, ba jeune Nyonson, ba bimi, ba Angleterre, ba bimi, ba ke France, ba bimi, ba ke Allemagne. Le même jour, au moins, pourquoi na lobby exemple? Parce que intention y a ba gouvernant. Tant qu'on a signé le document, on a dit qu'on a dit en Europe, pour a économie, qu'on a dit qu'on a mais calcul, ça a dit qu'on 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 a dit intention a yo qu'on a dit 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 entre a dit mais nous avons eu batté que les camoufleurs ont bimisa wana exactement l'intention d'ango exactement la répercussion d'ango oyo yo okokasu ko contrôler t et c'est exactement ce qui s'est passé dans papa wana parce que maloba oyo bimisa ki ekokaki ko mema mwana na ye na kobunga Dieu merci à qui n'aille qu'on retrouver moi na ye Dieu merci à celui na mwana na ye à zungsi mwana na ye na normal Dieu merci. Mais imaginez un peu, nenge mwana wana abima ki alali libanda quelques jours. Akouke pe kokutana na ba assassin ou bien na likambo moko boye, likambo ezuye mwana bato akeyi. Siko yo loba nini, nzo malobo yo bimisa ki na kanda wana, tala yango eke ko boma mwana, yango eke ko boma mokil. Donc nous devons faire très très attention na makambo oyo na ba action oyo to ko poser autour de nous. Donc histoire o na beti misatu oyo eza pona kaka ko talisa biso ba danger ya ba makambo mosusu oyo e memaka ba maladie mentale na kati ya famille to na kati ya communauté. Parce que t'as l'exemple ya ndeko wana a soigné na mwasi na ye a bimisi likambo ndengo alonga kuna d'ailleurs kutu mwana boyobota ye na camarade na ngai batata ba mama c'est des accusations graves okoko sa biloko wana na masekite même ata na kanda il faut faire très attention parce que imaginez-vous soki sikoyo e paka e kotaka mwana wana ake na ndako atata wana o balobi na ngabwe ou bien batu msusu bayokaki libanda bake o non mais tata me komo ke kobota na mwa tata tata batu leo msusu ayebaki yango mutu na makolote ona lobi azaki koya wana bavandaka bazolia bazoseka me ayebite ke moninga na ina kanda abimse eloko abongo e pa mwa snae et ce n'était pas une histoire vraie. Et cela qui est fait à Kanda. Alors, il faut faire très, très attention na makambo tozo koloba. Na makambo tozo koloba, il faut faire très attention nango. Pour ceux qui ont sali attention nango, te mokil mobimba et koya koyinda. Yango na émission na biso ya Mental Health in African Community, tozo linganini, soki oza na difficulté, benga. Ce qui osa na problème, appelle au secours. Ce qui osa na problème, benga Congo. Et quand je dis benga Congo, Congo c'est Dieu, c'est le nom de Dieu. Benga Nzambe. Benga, benga Muninga, appelle quelqu'un. Po o solo la nae, po o tuna, ko bomba yango na kat na yote. Parce que ce que bombi yango na kati na yo et ko ki ko bota malembe malembe et ko ya ko mema yo na banzela moko oyo le temps to ya ko récupérer yo le mosusu e ko zala très tard. Le mosusu e ko zala trop tard. Yango eza très important na kati ya communauté ce qui likambo ezali ko benga. Ko solola ko tuna.
biso tozali awa telefone ezali soki likambo ezali bandeko benga biso pesa biso histoire biso tokoloba yango tokubomba kombo na yo tokoloba yango te pona tozokisa motema na yo kasi tozoloba yango pona kosunga tozoloba neti ba histoire o misato totangi awa ya bandeko na biso oyo mwasi na ye akufi ya ndeko na biso oyo mama bokoli eza mama aboti ete ya ndeko na biso oyo papa aboti ye akende kofinga mama na ye alobi na ye longwa kuna mwana oyo songolo d'ailleurs obota ye na moninga na ngai batata ba mama tala ndenge makambo ebotamaka donc nous devons faire très attention. Au moni na kati ya communauté moto mon côté tant to somba ka radio to pe télévision et ya kana notice ako pesa biso mo livre to zo tanga a ba fungula rango boy oko chapil na télécommande o bani ko programmer o fini a o sali boy OK likambo liboso ko sali za boy et ye na schéma et ye na notice mais moto oyo tango abota maka ayakate na mwa notice na ye na kingo tala mwana oyo bokumbela eboye mwana oyo bosolaka ne boye bopese kombo boye bozala boye souvent eyaka ndenge wana te souvent kutu na ke musika eyaka ndenge wana te moto na moto ayaka na mokili na ndenge na ye mais ce que nous savons c'est que moto soki abotami communication na ye ya liboso ezalaka na kolela na kolela mwana soki azolela tosaka nini tokozwa ye toyambi ye tobondeli ye bebe moke nani abeti yo loba na nga nakende kozongisa c'est qu'on fait tozwaka mwana todorlote ye tobondeli ye asali nini aki azwi kimia mais soki ekomi na bandeko na biso ya mikolo azolela alongwa kuna azolela kindoki na ye azolela ba probleme na ye azolela ba masumu asala anga kutu kote wana na kipa wango te anga kutu ye kutu te alors que ndeko wana parce que en réalité où est parti le bébé oyo biso tokoma où est parti le bébé a grandi mais ce bébé là a toujours besoin ba bondela ye ba yamba ye ba dorloti ye bakpesa ye bizu bakumisa ye c'est toujours eloko oyo moto alingaka koleka biloko nyonso le nom le plus important na vie ya moto ezali kombo na ye moko moto soki azwi foto oyo akangisa na bato ebele akoloba foto wana eza kitoko soki ye abimi kitoko soki ye d'ailleurs la première personne oyo ya kotala na foto wana eza ye soki amoni ke na foto wana aza abimi kitoko ke foto ebimi kitoko ayo nasepele nango mpona tia ona album tala na foto oyo mais soki ye atali kaka foto wana ye moko deja abimi mabe ke foto yango ndenge nango te entouka molili eyali makasi afotographe ayebi bulo na ye te nataye likolo monoko ezaa kofungwama donc photographe oyebi mosana ye te pourquoi parce que ye abimi bien te qu'est-ce que cela veut dire moto ntango abotamaka azalaka d'abord eza bakombo mosusu tolobaka neti selfish neti moto aza égoïste ce sont des mots oyo lelo na mokili na biso ekoma mabe alors que égoïsme, selfishness, c'est ça nini. Eza mutu il faut on doit tu dois d'abord prendre soin de toi. Et moi cette histoire na yeko comprendre na ngona kati ya avion. Donc na kati ya avion ba hôtesse ba lobby avant o tia ceinture ya mwana na yo tiana no ya yo moko ya yo moko nga boniko mwana na nga na tiana no ya mwana na nga tena tia oh la dame a lui pena que non monsieur il faut tcha d'abord ceinture na yo avant ou attacher à moi. Oh! Ah oui, ben oui. Parce que ce qui yo, on s'est sécurisé, on s'est sécurisé, il peut bien te. Il faut d'abord, on s'est sécurisé, yo moko, bon, on s'est sécurisé, moi na yo. On donne que ce qu'on a. Mais je me suis dit que si yo, si yo kenda.
Et c'est comme ça que j'ai compris cette chose. Na bi ke bato ebele ba komona ngo non égoïsme ça ma ben non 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 égoïsme elinko lo ba d'abord ozwa soin na yo et ce qui aussi si ko zwa soin na yo okoye ba ko zwa soin abaninga na mukanda esantu balobi longola na no mpoti eza na lisu na yo avant que ne ko simba o eza na ndeko na yo. Donc il faut d'abord obongisa oye zali yo, oyo ezali epana yo. Soki obongisi yango, na banzi nde okoye bakova na bato malamu. Et je crois, esika toko kabwana na bino na pokwa lelo, nde esika wana. Batata ba mama, nalingi kimia ezala omboka bino. Nalingi Kongo na biso, diaspora na biso, esika nyoso tozwami, toluka kimia. Naibi ke na mokande santu balobi, si cela dépendait de vous, recherchez la paix envers tous. Naibi pourquoi balobi si cela dépendait de vous? Parce que très souvent, cela ne dépend pas de vous. Mais na katia libota, na katia foyer, toluka kimia, toluka kimia bande konangai. Na sengi bolimbi si po lelo makele le penza ezaki makasi, na libanda na ebite moto moto kai kufa ki azo beko bongisa ou quoi mais en tout cas a déranger biso makasi kasi e to komi na biso na suka to sal mosala na biso tikete kimia ezalomboka bino ngande ko na bino kukuni nguma Charles ne Congo na pesi bino bongo bye bye donc benga ajuda call for help appel au secours benga Congo. Et on va te dire la main. Kikambo,